Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Mutunabino. Na kati ya ba vérité analyse oyo batubeli nan basali yango te, mais je me suis décidé na sala yango pona ko faire bino tout plaisir, surtout ba oyo boza ko tala nga. Tous ces gens là qui insultent Koffi Olomide, tout le monde que vous aviez vu fallait amener en Europe. Ces gens là dans quelques années ils vont vous dire. Et là, on a dit même dans la vidéo, il y a un passé, il y a gaz maouete, na esika ma gaz maouete a zalelo. Bota la robino mundibu, avant, na ki présent na ye, avant erbo yoka ki penza gaz maouete a zako mata, robino mundibu a zo mata, basala ki, erreur, fali poupa a s'approcha pembeni na bango, depuis fallait à s'approcher pembeni ya gaz mawete boyoka kaete. Depuis fallait à s'approcher pembeni ya Robino Mundibu boyoka kaete. Botangela nga un seul musicien o ya s'approcher pembeni ya fallait azana mupepe azopela bola kisanga moko na lokota na kati ya muzindo ya video oyo bandeko na nganda kosenga na bino botia ba j'aime bo like video bo commenter bo s'abonner. Vidéo oyo na biki ko se pesa bato ebele parce que ba vérité ya boye bato alobaka yango te bazalaka na capacité ya kolobela yango te biso attaque ba éducateur ya masse nga attaque analyste naza influenceur na ba chaîne misusu bato bayebi bayebi. Je vais vous dire une chose, ba étoile ya bato ebele bozo mona awa eza ya kopela lisusu te. Bazui bango ba étoile bato ebele bokoyo kaka bango ba bo pesa ngo bango ba 3 5 ba tona ba kozala lisusu te étoile sekeyi biloko o baza ko kabila bino ya pamba eloko ba balobi cadeau gratuit ezalaka te cadeau ya pamba ezalaka te ba grâce temu Jael soki ba Alexi ba François Mombaya batuana nyoso ba kisinjo na kutu kolobate na ba manike batuana nyoso etoile na bango ekeyi deja fali aza ko utiliser batu soki ya moni etoile na ezane tiko na gestation aza ko yubaka batu ba etoile etoile ya batu oyo eza ya kokende biso toza batu ya misu spirituel batu ebele bazomona makambo oyo te mengai envoyé de Dieu, l'élite de Dieu, ange correcteur, naza awa, pour na couper cela bino ba réalité, ya vie. Fali ipupa, oyo aza kosa la fierté à musique na biso, à part ba makambo ebele ebele, je ne peux pas mentir opinion que Fali aza kosa la musique ya bien te lukuta. Fali aza kosa la fierté à Congo, aza koma kotombo la drapeau ya Congo libanda. Il fait de la musique qui est aimée aujourd'hui par presque tout le monde. Sur tout bandit au Kenya côté streaming, fallait bazako streamer, bazako streamer avec les kabatu ebele. Sur batali côté vie, fallait bazako tala yé avec les kabatu ebele. Sur que comme côté actualité, fallait bazan actualité ebele avec les kabatu musiciens. Alors, kuna côté wana nazana côté kuna te passé côté kuna fallait a convaincu tout contre tous les Congolais, tous les Africains que il a des preuves ya kopuba action à l'appui ya kolakisa capacité artistique nae na ba succès na ba makambo ebele azana ngo mais côté batu oyo bozomona baza kofinga chaque jour batu wana pona nga bobanda kopesa bopesa bango kaka ba deza bokomona batu wana bakozala lisusu te batu oyo batimbeli makambo ba yebela vision. Eza soki Frank Stemai na Versace Louise. Bomi tunana bino moko. Koma batu oyo bazana pli d'abonnés. Pli d'abonnés koleka batu tu. Bazaba pli suivi, ba pli vi na communauté na biso kote ba chaîne na bango. Me batu wana fali apesa ki bango vizate. Frank Versace ndeki na marque na ye. Mais bango pourquoi fallait azuka kabatu batu misusu ba bazaba ba pété fallait azu bango ka boy parce que ayba ki côté ba côté kuna
ako kanga bango na facilité eza neti gaz mawete. Gaz mawete azalaki na posa ya mutako ya akusimbe loboko. Robino Mundibu azalaki bien yepe a pona polémique ya ya o oh, asalaki yena fali na yena yena feri yango salaki ke akima kote fali ala ki sape ke ye azaki kote fali azaki na posa batia ba epwa ba soki ba wario baza la simana ye. Même chose avec gaz mawete ba lokisaki nombre ya visibilité ba kolobela ka bango na communauté mais ba yeba kite ke eza na échange ba fali apesi bino ba wario ba kolobela bino ba kotala bino échange nango azui bino ba étoile preuve bino moko boyebi eza kolakisa pete eza pia kolobela te depuis batuana balika leka pembeni ya fali bola kisanga every oyo guys mawito asala oyo muto yiko kolobela abimise azobi misalbum na muto lobela kalbum na ye bota la Robino Mundibu depuis aleka na podium ya fali bosibo mo bosibo yoka Robino Mundibu azako ningisa lisusu bosibo yoka ye azako sala eloko ya koningisa pena Kongo ezala kalisusu te parce que batao tao yo ye Robino azalaki ko brillé bata oyo gaz mawete bandaki komata fali ya monaki ke bapechoyo soki approcher bango na ndenge baza na posa ya visibilité bakoya fali amekaki inosbi akokaki te parce que inosbi déjà atimbela ki vision atimbela ki fali ayebaki ke fali aza mutu aza kolia batu ba étoile ba vient nyoso eza la musicien tout oyo ameka kende pa ya fali fali aza na force ya kobenda ba étoile ya bato soki o s'approcher pa fali akobenda yo étoile lelo bozomona ba déclin ya bagage mawete déclin Robino Mundibu déclin mutu nyoso aza koleka pemina fali soki fali azalaki mutu o alia amelaka bato ba étoile te nde f victime na ye eza kopela moto bota la baseri kofiolo mide azosa la miziki yoyo ya ba petit petit bele pemeni na ye. Comme le vieux la est bon. Makambu nyoso azana ina parfaite. Ezana makambu oyo pena ozo talo mi papa oyo. Il a fait di bon. Yangone na zolo bela. Bota la makambu asala na ba Suzuki. Suzuki azaye ko pela. Ba Sam Chintu. Nani mutoebi modogote. Nani mutoebi soki nani oya kufaki wana te ya nani uyu mbubala manike. Nani mutu akulubaki ya yebi sole wanga te. Balika na maboko na fali pupa ye moko. Apesa bango chance. Etoale na bango ifalaki ebriya. Bokota na mezo me. Baferi aleka. Noni jitrua aleka wana. Nani lisusu ba eritie. Basse Leo, bango ebele bozboyi bango ba Fabregas ba Deplik ba étoile ti lelo balobela ka bango mais botala batu nyusu bazai pa ya fali botala ba musicien fali ata soki ba ke wapi na ovo arena ba pesa ki bango ba vuku ba yemba nan mtolobela ka yango depuis boyebi bango bazana ba vuku toyebi kaka ba kombo toyebi kombo me banzembu ba partition na bango na banzembu eba na kate parce que baza epa ya mutoyo aza ko zuwa bango ba étoile ba bokomona ka ambassi aza ko bina ndenge alingi nata akobuka loketo ndenge alingi me so ba komi na kote champ po basala makambu na bango bazo bima bazo leka ba inaperçu bozan album na bango ba bibisa ki album inaperçu parce que baza na étoile te étoile na bango esi ekenda balia bango étoile ba vérité oyo bato balingaka te baloba tozoloba yango ngana za koloba yango a connaissance de cause bato bozomona baza kufinga partout na vie likambo ya 00 ezalaka te kote basi baza kozwa bango ba étoile na nzela ya nzoto na bango parce que moi si basi na ya communauté na biso botala bango nyoso balubaka baza ba youtubeze nyoso
nani mutu asala likambo ya grave o tozutribike asali likambo ya boye akomi influenceuse batu bazako donc azal la personne la plus suivie asala makambo ya bien asati bango nyonso basuka kaka na désordre parce que étoile bayibaka yango botangelanga moko kaka moko toyebaka na ye toyebaka azaka ya Congo Brazzaville mais abala soki na Côte d'Ivoire Lady Sonia mama wana kumona bato oyo base débarka aza na makambo ya miziki te mais azosala makambo bozoyoka. Ce bozum du lokola grâce mbizi une femme intelligente na ndenge ya koloba koyoka ke il y a de l'intelligence na ye na kati na ye mais ba musicien ce qui soki na ndenge na ki komi trompé ba biloko ba salaka er musicien abimina ye baza koyiba ka bango ba étoile ba musicien wana esika boza okende boza ko pousa na pemene na bango o ngam musicien nga abo batuka baza ko lia bino ba étoile baza ko zwa bino ba étoile zala prudent bozala ba prudent soki bozomo bomoni makamuna bino ezo simbate bota la kombe de musiciens kaka batu oye balekana ba podium na bango batu oye bele ba musiciens ba yemba bazala ka wapi toyoka ba kombo seri nyoso ya mona monde ba kombo ebima na bako na ba musiciens ba kongole toyoka ba kombo seri na seri na seri. Mais si le loba tuana bazala kaba inaperci, pourquoi ba étoile na bango ikina ezope epela kali susute nga na sali kaka video na ebiki ki se sa morve se mouche basi oyo ezala ba jael ba grace ba tuana nyoso soki bazala ki batu ya danger oyo ifala ki étoile ezala etikala nde tomona kabilembo eh? Me ba mabiloko basala ka bozomona ke bazana kati kaka donc na kati ya potopoto mutu akebo on dirait donc moye mutu ambi mana potopoto ezate bango yesu baza place moko parce que za mupiku deja basi ba tia bango place moko moye baki mape eloko pe akosala ezate bakangama place moko baiba bino ba étoile e bria kalisusu te c'est parce que bosangisa nzoto na mutu ne fallait pas kosangisa nzoto bokangama na mutu oyo botala ki bosala ki ba etide te avant okangama na mutu lelo esika boza eza konsekansi ya makambo wana noko na bino muyomba ya batoto yote Gilmas era aza kosala aza ba emission ya boye aza kopesela bino ba emission ya boye ezosenga na retour bopeya bopese ba like botia ba commentaire so boza na commentaire botia kaba bobol sabone so boza na nan bo sabone te parce que eza place ba vérité ba vérité ya boye bokoyoka ngo jamais pa ya bato a part kofinga kufinga kufinga vérité pena ya malonga ezalaka na ba chaîne belete biso tozana nga personnellement nazana posta te muto atala nga 1 million pona za la satisfait 10 bakotala nga ba comprendre message ya ngonde objectif na ngai. On se revoit très bientôt et à plus.